famille ezali sacrée, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Tout le monde a mabala ebele, mobali abali mwasi, banda bobana mwasi otana makamla yo ezoko marcheté parce que nini Hollandais malamotale ou peut-être mwasi alibala tali ko déconner yango ba faire mobali ezali ko marcheté pesi pasi pona nini basi ya mabala ba ali ko coucher ko sala ba buzoba na kati ya ndako alibala pesi pasi lisoto ko mettre le londe ko mobali oyo ayoka kisango mwasi na ye abala ko sala kindumba soki na absence na ye soki ya ke ko luka pasa di bongo businessman kasi eloko asala ki bandeko akundi bichebe liboso ya ndako na ye mobali oyo yaka akotana ndako na ye wana tangu na tongo abima mobali wana fungoli porte akangi boy atelemi akufi debu ya kotelema yaya mutu akufi ya kotelema pona nini alandaki mwasi ya batu pasi bino batu bolingaka basi ya batu bokota lisoto kobeta lelo yango wana ekote ya yo otolobaki te tolobi tokozongela ngo na émission lelo yango nde lisoto na biso du jour. Tokene na République démocratique du Congo et pas wapi toyebi ke compagnie nationale Congo Airways ezaki na avion ezaki na avion Patsemeri Lumumba anuarité nenga pete koso Congo Airways ezali susu atana avion moko te esengi bongo ba réparer ba avion pour la réparer avion moko ezaka na deux moteurs donc sali avion moko il faut 14 millions de dollars pour un avion moko pour réparer 4 avions combien au moment où batu bali ko yiba ba 400 millions de dollars ndeko oyo aleli. Au bout de 2 semaines, le premier Airbus, si bien sûr tout suit en matière de finances. Ça veut dire? C'est-à-dire que si c'est combien qui ont été, c'est 14 millions de dollars pour 2 moteurs. 14 millions de dollars pour 2 moteurs. Mais ces avions ont été achetés en occasion à plus que ce prix-là? Tout à fait, oui. Donc il y a 14 millions de dollars, mais si vous allez pour des moteurs neufs d'usine, ça douille autour de 10-12 millions de dollars. Oui, mais des avions qui ont encore des moteurs qui peuvent tourner en occasion, on les trouve à combien? À 14 millions, voire moins, non? Non, au fait, ce que je veux dire, c'est que les moteurs qui sont disponibles sur le marché, pour l'instant... sont dans des avions? Non, ils sont en shop. Ils sont disponibles à l'achat. Donc, 14 millions de dollars, 7 millions par moteur. Mai Pati Katanga biso toyebi ya lebongo mutu ya son excellence Vital Kamerhe kasi alobi alongo union sacrée pona kuna lokute lekima kama bimisi na émission libre opinion ndimela ngai est-ce akosi to alobi vérité topé a se défouler kaka et Pati Katanga yo bongo na biso Monsieur Pati Katanga face à la caméra. Vrai faut tu koloba que au longwe pembe na Vital Kamerhe parce que bango mi balena Félix Tshisekedi ba respecter ba accord. Vrai. Au conseil la biso différence moko sur le respect des accords entre Vital Kamerhe et Félix Tshisekedi. Mutatis mutandis. Très bien. Nana zapi. Comment agit l'un, ainsi agit l'autre. Très bien. Mouto ya respecter ba accord te. Na français to ko bengenang. Il n'est pas crédible. Il n'est pas crédible. Quelle différence y a-t-il entre un menteur et un homme qui ne respecte pas sa parole? L'homme qui ne respecte pas sa parole est forcément un menteur. Très bien. Vrai ou faux Vital Kamerhe est un menteur? C'est de gros mots. Makambo ya bakinapping oyo elingisa ezonga epesi mbilinga voici l'homme très fâché alobi le sang humain est sacré botika ko kinape batu kolongola biloko ba organe ya kati do pesa mabe voici l'homme aleli bandeko tokomi na niveau peuple congolais aza na courage ya koenlever moninga mutu kopasola kolongola rein commerce mutu azosala otekere ya mutu obomi mutu pour sauver mutu yozwa mbongo na yo docteur ozosomba rein ya mutu baboma pour kende kotia mutu. C'est une malédiction sur une nation. Le sang humain est sacré. Tobenga yango nini révolution africaine en général to révolution africaine francophone enfin ambassadeur ya République française na Niger accueilli pour après coup d'état
balobaki nini ambassadeur okelete il reste encore babengani to ba nini ba refoulé ambassadeur ya France na Niger sika bo akei il faut mona humiliation pasi mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro. Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo, l'habillement officiel de vos enfants. Awa et pas Mama Charlotte. Moi namboka bon monake ba namboka congolaise tala biloko ya kosala et pas bapaya. Acheli biso bilamba. Banda de 0 à 3 mois, yango yo. Soto yawa de 6 à 9 mois. Toke wana de 9 à 12 ans. Toza na nyonso. Bana mibali na bana basi. Soto yawa. Bomoni oya bana basi. Ndenge mwana zo putsana. Toza lokola wato yene 8 ans ti komata. Yango yawa. Koto yo ndi makambo. Mwana zo bimondire ministre. Ya bataille nyoso yango ba Samuel ba Chuchu yango yo Afrika la tsabana oyine to mutaka elengi tala ba fest bana mwana bimi na fete batu ba komobanga soko lingo somba biloko yo omonike olingo sepelisa mwana na yo ko déplacer na yo te okotika na internet okomona adresse na biso yango wana. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Adresse Edenval, Greenstone Shopping Center, shop numéro L119. Téléphone 011 52 46 366. À Jamestown, nous sommes sur Meyer Street 183. Jamestown Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082 324 85 22. Place nyonso zali benga biso kotaka ligne benga biso teotikobila batine na ndako. Little People Shop toza na bilamba ya bana ya qualité olingi osomba kota na website na biso retrouver biso na Facebook toza online pe soko osomba partout na Afrique to délivrer bino na ba courrier na biso préférence ya malamu ya original. Donc, c'est la livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous le délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page, Little People Shop. Little People Shop, ya biso moko. Little People Shop, ya bana mboka. Mbote na bino bandeko balandi ya Radio Loko Télévision bisika nyos to bozwami. Merci na confiance et fidélité bo pesaka na programme oyo Radio Loko le masolo et pa pito kuta la kapona ko beta masolo ya makamazali ko leka bongo na communauté na biso africaine en général né na lobaka chaque fois mais mingi ya biso batu ya mangala tango na lobaka ya biso batu ya mangala ko kantaratiza la kaba congolais ya Kinshasa to Brazzaville to Angola te tous les mutu. Ata ozali mundele soko ka lingala parce que ba mindele belé babala ba ndeko na biso ba congolais na ba congolais babala ba africain donc ba lingala ezali langue comme toute autre langue na kosa émission en anglais na kosa en français na kosa na swahili mais to pona bongo lingala pour to propulser pour langue lingala mabe c'est que bien voilà donc ba chaque ya soki yo côté ko liboso ko zali abonné au aimer vidéo ceux qui sont allés abonner au moni lien ya Radio Loko Télévision ya o s'abonner
Si vous s'abonnez, comment ça n'a raté qu'on finit à cloche à notification. Pour cette émission, yo osanga raté. Alors, ceux qui s'abonnent, au tient nous j'aime, au aimer vidéo et puis au partager. Bois quand ma plateforme là surtout Facebook, Instagram, Imo, TikTok, bois pour au sauver ma âme sous. On a votre esprit. On a ça chaque fois. On a émission éveil à conscience tu es belé parce qu'il y a rolala il y a ngota radio le collé yé to bandi ko la muka est-ce que bokomi c'est que bien yaya soko vandi otala ka émission oyo yomoko et ka lipi ma crime à moins que ça yomoko fanda yomoko c'est bon to que ne musa oche ba écouter c'est bon mais na famille boyo soki ere bandi radio le collé ba to rataki ya tongo yaya benga papa ya ka to la radio le collé maman ya ka to la bana boyo fanda bo fana salon bo to la radio le collé bozo yo kapo et ça le seul programme la seule émission oyo papa na maman na bana ba vandi ba otala na suka nango muta simbi quelque chose c'est que bien mais boye bien d'habitude là nous remercions notre sponsor officiel Michael Josh. Merci pour azo conduire sa confiance Michael Josh na 5 rabno chaque vous avez ba collection oyo nous surtout Michael Josh est-ce vous sentir hein ta ba montre Michael Josh yo peut compter na site commander quelque ya na ba lunettes et là qu'on nous surtout dans besoin yo linga kolata mvoata kuvoatu côté la site ya Michael Josh commandé bato bateka ba super wax hollandais to bolata ba super wax hollandais Michael Josh a dit côté kango moins cher 95 €, ya pamba 95 €, elle mo uta okita tina 90 €. Beno ba grossiste benga Mike Josh ba côté na bino en gros ya ekuta mala moko vlisco na Hollande mbala moko siko na France mbala moko siko na Belgique mbala moko na Afrique mbala moko partout atabino moko bakumisaka moto ndenge nini alors longoni na Michael Josh kota kuna mwana ya mboka ya ba arrivage ya suka ya sika et kota na site commandé online ya ekoyati sika yo ozalaka est-ce que okomi voilà. Comment on a eu fiston Pelende, tata ya Sedek. Comprendre? Tu connais la ronde d'engouane ya. To avant de mettre le solo, il y a pas si comment est-ce que Ndekobali a koufi à côté les maya. Mikolo. Excusez-moi. Mikolo, comment koufi ya côté les matro hein? Tu sais qu'on a sabino awa maman moko a koufi ya côté les ma. Na Congo Brazzaville. Sika susu muta koufi ya côté les ma susu. Siko ya bana mbali. Aouti n'est pas moi sans moutou. Azo marque un peu porte ben n'importe le quoi ndaku na ye. Atel ya hôtel ema. Moi je suis là où tout bien a kufa ya guma mukena moutou comme ye pena mobala telemi debout ya debout. Le quoi sali au drapeau mutawa bouger tenjo ka moutou cadavéré. Tant ba ko chumo la beba moni ce qui peut ndeke, ce qui peut mpukwa bimi na sama belé wala ki ya image ya somo. Nanto komi ha trop le solo. Benga ba nyoso balingaka basi ya batu yo obalaka te na France na Belgique na Kinshasa na Afrique du Sud na États-Unis yo kaka pona yo kaka basi ya batu yaya tindira monsieur ya kota makambo leki awa so moi mais yambo to beta lisolo wana tika to développer po to bongo na sommaire. Tokene na République démocratique du Congo et pas wapi compagnie d'aviation nationale aux à l'époque à Mobutu Air Zaïre longwe tant Kabila yé comment nini ce qui Congo ce qui quelque chose comme ça ce qui Congo Airlines le moins bon bref sikabwe compagnie nationale ya biso na Congo comme nango Congo Airways Oyo, ça a fait couler beaucoup d'encre makamata tamponyo atika ki avion ba avion nengapeta ba nyo parti sur Mumba ba avion boy na ebité ba fait ça ki 8 to 4 na ebité ba avion zalaki ba avion ezalaki sika boy ba avion wana nyo surtout et koufi. Je me rappelle dans qui documentaire il y a maramba aviation ce qui va bien on va y a ta ce qui va contrôler maramba aérien no asba y a tellement moins dengo wana ndeko mo kale ko loba et ya ancien pilote il y a Sibé Zaïre alobi boye avion ya sikezalaka te ya kala ezalaka te avion atezakala soki bazola de l'entretien nango fiabilité ezama bien avion on va voler. Ata avion en 1945. Ce qui va de l'entretien, avion et cause toujours kitoko. Alors, à combien bon
Congo Airways, ils allaient que les avions qui toquent malgré occasion, mais écoute ndengeni. Mbongo madego kota eke wapi. Qu'est-ce qui a fait que les avions sont tout et là là? Les avions se koufika rabouye. Il n'y avait pas entretien, tout nini. Si pour la réparer l'avion, il faut 14 000 dollars. Pardon, 14 millions de dollars. Pour l'avion moko, en principe, il faut somba 2 moteurs. Un moteur moko ça coûte 7 millions de dollars. Il y a quoi plus 7 millions de dollars. Il paraît avion on a des moteurs. Moteur on réacteur, voilà, 2 réacteurs. Donc 7 millions. Et ça dit 14 millions pour l'avion moko. On en a 4 ou 8, je ne sais pas. Donc sinon on voit 4. Bon, sur ça, sur 4, on va faire 14 millions. Combien va dépenser? Donc 2, ça fait déjà 28 millions. 4, ça va faire combien? Des 50 calques. Attends, 60 millions. Et il y a les Congos en a. Les Congos en a, n'est-ce pas? On a à chaque fois, ceux qui m'ont dit à 100 dollars, à ça, les locaux ya moukié. Les locaux ya moukié. Bakagia kuna muyibi côté la prison ko beta yoto muyibi o bana muyibi to ngama na muke bazo finge muyibi ko beta côté et puis musuba côté la prison kuna abeta ba 7 ans bimaraté mais soki mutu azumbongo ya l'état est belé à partir de millions au 15 millions au 20 millions au 300 millions au lieu ba benga muyibi ba ko masquer ono à détourner car na solo baka chaque fois ba masquer ba lambi yango il a détourné l'argent de l'état bino on a l'état. Yaya, est-ce que le pays comme Congo a commencé à 50 millions, 60 millions, il y a 4 avions. Il a habité. Ndeko à Congo Airways à Leli a expliqué. Il était au micro de notre confrère à Top Congo, Top Congo FM. Tout le monde pour Ngai et Pessinga Moutou sur ma Congo. 14 millions à pas battre à pas avion Moritambola. Mais combien d'argent on va détourner dans le Nabiso? Les Congos nous appartiennent tous. Ceux qui ont rebellé à monter, dans le Nabiso. Là-dedans, d'explication. Il y a une mission politique qui a insisté. C'est-à-dire une mission éveil à conscience. Là-dedans, on a expliqué que Congo Airways. Le Congo Airways, et la compagnie d'aviation à Bana Congo, on doit en parler s'il y a quelque chose qui ne va pas. Pour la informer, au combien, c'est que bien, Landa. Maintenant, ce que nous avons fait, nous avons cherché sur le marché des moteurs qui ont le cycle, plus ou moins les mêmes cycles que les moteurs qui étaient placés sur les avions au moment de la création de la compagnie. Donc plus ou moins 5000 à 6000 heures de cycle. Et ces moteurs sont disponibles. Nous avons fait des démarches en parallèle pour pouvoir les avoir et ça nous permettra d'avoir très rapidement, au bout de 2 semaines, le premier Airbus, si bien sûr tout suit en matière de finances. Ça veut dire? C'est-à-dire que si c'est combien qui ont été c'est 14 millions de dollars pour 2 moteurs. 14 millions de dollars pour 2 moteurs. Mais ces avions ont été achetés en occasion à plus que ce prix-là? Tout à fait, oui. Donc il y a 14 millions de dollars, mais si vous allez pour des moteurs neufs d'usine, ça douille autour de 10-12 millions de dollars. Oui, mais des avions qui ont encore des moteurs qui peuvent tourner en occasion, on les trouve à combien? À 14 millions, voire moins, non? Non, au fait, ce que je veux dire, c'est que les moteurs qui sont disponibles sur le marché, pour l'instant... sont dans des avions? Non, ils sont en shop. Ils sont disponibles à l'achat. Donc, 14 millions de dollars, 7 millions par moteur. Donc, ces moteurs ont des cycles de plus ou moins 5 millions. On a bien compris ça. Voilà. Mais cela, donc, il faut 14 millions. Absolument. Et le troisième avion? Le deuxième avion, parce que ça, c'est le premier. Maintenant, il y a le deuxième, qu'il faudrait pouvoir encore investir là-dessus. En plus des 14 millions? Ah oui, c'est 14 millions par avion, hein. C'est deux moteurs par avion. Donc, c'est 7 millions par moteur par avion. Donc, si on doit faire les 2 avions en même temps, c'est un budget de 28 millions de dollars. Minimum. 28 millions de dollars. Et combien coûte un avion d'occasion? Un avion d'occasion aujourd'hui, comme celui-là, dans ces plages-là, autour de 24-25 millions de dollars. Donc, si on sacrifie 2 avions aujourd'hui, on peut avoir un avion, ce qui serait pas l'idéal. Neuf, il coûte combien? 9, il tourne dans les 12 millions de dollars. C'est FM56. Un avion neuf? Un avion neuf? Oui. Aujourd'hui, un Airbus 320 tournerait dans les 55 millions de dollars.
totikala kaka na République démocratique du Congo et pas wapi ndeko ozaki toyebi biso mai ndeko Pati Katanga hier dali motu ya Vital Kamerhe okobo maye pour la Vital Kamerhe alors de grande surprise à l'équipe émission libre opinion et pas à conférence na biso alobi alongo union sacrée atiki Vital Kamerhe a mis la vérité pour na union sacrée et c'est le comment côté ya bakabe ko boneni et ça pour tout comme première élection to ngeni to la vérité est-ce que il s'est d'exprimer librement to ngeni ya ça groupe mona ba oya baki tu vas manger là ceux qui vont manger là les fruits oya comment ça sunan Barnabé ba ça ba groupe mon côté ba ko to ba na ba mai n'est-ce pas yo ka pesikoyo Pati Katanga makam oya lobby ça n'engage que yi libre opinion on a c'est pour une émission oyo landa. Monsieur Pati Katanga face à la caméra. Vrai faut tu koloba que au longwe pembe na Vital Kamerhe parce que bango mi balena Félix Tshisekedi ba respecter ba accord. Vrai. Au conseil la biso différence moko sur le respect des accords entre Vital Kamerhe et na Félix Tshisekedi. Mutatis mutandis. Mutatis mutandis. Très bien. Nana zapi. Comment agit l'un, ainsi agit l'autre. Très bien. Mouton a respecté l'accord. En français, il n'est pas crédible. Il n'est pas crédible. Quelle différence y a-t-il entre un menteur et un homme qui ne respecte pas sa parole? L'homme qui ne respecte pas sa parole est forcément un menteur. Très bien. Vrai ou faux, Vital Kamerhe est un menteur? C'est de gros mots. Monsieur Pati Katanga face à la caméra. Tant où tu as une union sacrée. Imagine nous en Vital Kamerhe. Un homme sans conviction. Un homme sans conviction. Imagine nous en Félix Tshisekedi. Un homme sans conviction. Un homme sans conviction. Est-ce que tant on a une union sacrée? Yomo Zagana on dit que Félix Tshisekedi abimaka azara élu président en 2018. Son azaki na ondima. Na bande la question. Ah. Question kilo boy. Na bande la question na lobby. Tant on a une union sacrée. Aux en intime conviction, comme vous aimez parler de la conviction, vous avez dit que la conviction que Félix Tshisekedi est élu en 2018. Dès le début, au rose à la tobimi président, on a la majorité. On a lobby boy. On a argumenté. Oui, mais vous avez habitué à l'émission. On a bandé les questions. Est-ce qu'au départ, la union sacrée, vous avez convaincu que Félix Tshisekedi est élu président en 2018? Tout ce qui a été fait, tout ce qui a été fait, si vous avez des excuses publiques à présenter vis-à-vis des Congolais, na vie na yo politiquement, c'est pour avoir fait quoi? C'est pour avoir soutenu le candidat numéro 20 en 2018. En 2018. C'est-à-dire Félix Antoine Tshilombo. Très bien. Je demande pardon aux Congolais. Vous demandez pardon aux Congolais? Oui, qu'il me pardonne. En tant que Maï, en tant que celui qui est attaché à la souveraineté du Congo, son indépendance, son intégrité territoriale, je ne pouvais pas la soutenir. Au temps que la vie sont 3 membres du gouvernement, ils vont se distinguer dans Moussala vis-à-vis du peuple. T'es dans le temps, t'es basaté. Basaté. T'es 3. T'es basaté. Pour ceux qui sont dans un gouvernement, il y a plus de 46 personnes, 3 personnes meilleures basaté. Le gouvernement, c'est trop bien. Mais la maille. Non, mais la maille, t'es là ici. Non, il est comme ça. Non, plié papier. Plié papier, monsieur Zili. Totika la kaka na République démocratique du Congo, makambo oya ba kidnapping. Big boy makambo bade ko la eko la mutasusu makambo epesi su pito pale abele ko tanga ba combo et consort na eko ko rectifier le ko pa la bino
Big Boy abana koloba Abeda Chou wala ça Abeda Chou oya biso tera mituka te. Asa mutu asa na prison. Abeda Chou ça na prison. Basobouye Zaranango. Est-ce que Bokomi c'est que bien. Voici l'homme très fâché à l'obi. Le sang humain est sacré. Pour nani bozo bomara batundengo wana. Donc yo pena nous ali wana. Ba Big Boy, ba kaba, ba kangi mutu na mwana ya mwasi onani oyo biso akimi na free decision ya lo. Ça so pe ya soso ya lokuta na ba ko faire la prison wana. Donc au côté na catch, ba pomper parfois la lipongi, ba yeux ba tikeli aux victimes. Yo pena docteur. Yo pena soki nani aussi no pena doki. Ozo kata mutu, pero kati mutu, o longola ba organi ya kati, oke ko so personne ki wapi so ko teka. Na lobela bina bise mission de rei awa kena este kuna ndeko to ndeko mo atala ke mission na télévision mundele mutaza malade ya bise no zera ba rena yo ko kuta na este ya mboka na biso donc bato bakata ka mituna este wana balongola bango bloka kati mindele ba yebi makambo oyo soki to sala ka mindele ba bongisa mboka na biso ba kota na biso yaya o Jésus-Christ après le oyo bokomona vérité to mama mindele awa est-ce que commis voici l'homme Aléli. Alléluia, les sons humains sacrés botika ko gina para batulo yo brano ali wana dogi ozana mwasi na bana babi ke papa ke musala do musala papa akake na okata ba ogana batu ateki ozimbongo osombeli mwasi na pe super wax holandais osombeli bana pe ofuti pe minerval mbongo ya makila bino bongo na mbongo makila bino bongo na sang humain siko makila batu bali oganga makila batu bali oganga déjà ya botika makambo wana soki ba autorité bana makambo de tuzoyoka yaya mboke bonga ndenge nini epesi pasi ya kusakana te. Voici l'homme Aléli Landaye bandeko tokomi na niveau peuple congolais azana courage ya ko enlever moninga mutu ko pasola kolongola rein commerce mutu zo sala o tekere ya mutu obomi mutu pour sauver mutu yo zombongo na yo docteur zo sombere ya mutu baboma pokele uche mutu. C'est une malédiction sur une nation. Le sang humain est sacré. Ne voyez pas seulement ba procès tozo mona na nina, non, c'est une malédiction sur une nation. Et cette histoire va peser sur le pays. Dieu est juste. Même s'il y a des gens qui sont derrière ces histoires, c'est une malédiction. C'est une honte. Même les Brazzaville, ils nous regardent. Tokomina niveau nini? Tokomi wapi? Umutu ke wapi? Donc, makila ya mutu. Et ça suna somo na ongolete. Il y a des filles, des jeunes filles. Moi, je suis un jour au Komemazemi. C'est 9 mois. Au Komatana Mbetu pour Bimisa Moana. Na bilo onyo sur assisté wan. Vous regardez ça, vous rigolez. Le pays est en train de disparaître. C'est une honte en Afrique. Mais les magistrats là, bakanganga mbala na mbala, na futa $700, magistrat bimisa kangai. $700 na via. Yo magistrat tu prends $700 pour que on laisse ba ya yo ban. On libérer mutu na kopa ko boma ba. Bomo na likamwana simple te. Tokomi mboka nini? Ozobi manatongo, webiteso okozongo. Ozo mata transport, webiteso keza ya solo to ya bato bakenda ulungula bato ba mitem. Na mutu kana yomo ozobima, webitese qui peut vous arriver. Dans une capitale, Kinshasa, chaque coin de l'avenue, il y a une église. Et ces églises font quoi? Au lieu que les politiciens puissent voir d'abord ça, vous voulez devenir chef de l'État. De quel peuple? Peuple nyo so bazo lungula bareo. Et tu vas gouverner qui? Tozo bunda nanu ya guerre. Bazo katabat nanu esilite bazo violer base. Tokomi suna o toko ki kopesa Mobutu to. Après moi ça sera le déluge. Nous vivons le déluge. Notre fanja. Qui vous dit que nous sommes tous en sécurité? Ba prophète bazo insister. Priez pour le pays. So mutazo mono dira quand on dit pays, ça ne veut pas dire prier pour Fachi, non. Parce que l'air va enlever une quête. Et ça, les Gamboa Fachi, prier pour le pays. Même Angola, au Bissika, guerre et Salabane, Nabane. Maintenant, au Congo, tout le monde est devenu chirurgien. Tout le monde chez nous maintenant est chirurgien. On opère même dans les voitures quête. Moi, ça coupe pas sur le moto. À Katibare. Aibina place Barezala. Une jeune fille, jolie aussi. Mieux vaut faire la prostitution sur le boulevard que d'aller enlever les reins à Mout. Que Osimba Makila Mout. Mon frère, Zonga Mboka Kende Okatabilang, que de faire ça. L'herbe propose Ngaï Soki na Koki Kwede Bam. Kwede Nani, Mwana Yamut Babota, Namakila Yabumut. Ngana au salaire Abilokwan. Nakokima yo utute, je vais te dénoncer. Je vais dire à la police. Parce que ce qui n'a bombio, tu peux le faire à mon frère, mon petit frère, à mon cousin. Apprenez à dénoncer ces gens-là. Parce que si toi tu peux être épargné,
mais ton cousin, ton neveu, ta cousine, ta mère. Ne laissez pas une ville sombrer dans l'insécurité. C'est une malédiction sur une nation. Le sang humain crie. Caïn, il n'a tué une seule personne. L'olé téléma. Caïn, qu'as-tu fait? Le sang de ton frère crie de la terre jusqu'au ciel. Le sang d'une seule personne. Zamba Kitina Lol. Caïn. Bon, depuis qu'on a commencé le kidnapping, depuis que la guerre a commencé à l'est, ma belle ya Congo est souillée na makila batuboni. Et makila wane zonganga te. Dollar et matate. Dollar qui te parce que vous êtes malamu liboso nzambe, vous maîtrisez l'économie. Na yo soda ukanga mutu abon, ba korompro tiki yakini. Ah, korompro na combien? $700. Na osouete bana nanga bala lanzala nazala chômeur qui tuera par les pères. C'est une malédiction que même famille au moine ya bongo asali bongo. Il y a le sang. Le bana ya bana sur une telle famille. Du sang innocent. Je me demande, le pasteur prêche quoi aujourd'hui? Il prêche les bénédictions, mais il y a le sang innocent qui crie sur le pays. Un pauvre papa, ce papa, 2-3 jours, on ne le retrouve pas. On a mis les enfants dans quelles conditions? On prend une jeune fille, moi, à ma taxi. Peu à ma pour fouta. Peu au jet taxi, dans taxi. Nzo bato ke de oboma yo zana famille te yo kobota te bao ya yo bana ba kobota te esengo na yo leo sakana $. L'argent du sang. Judas Iscariote, il a vendu une seule personne de Jésus et il a eu l'argent. Jésus était condamné à mort. Même lui, Judas démon, il n'a pas pu manger l'argent. Il est rentré chez le souverain sacrificateur. Toyokanaka boyete. Non. Prenez votre argent. C'est l'argent du sang. Récupérez cet argent. Et ces champs existent en Israël. Attendez ni mabele wana bakoki ko cadastre angote. Parce que c'est un champ maudit. Bon mutu azokamata mbongo ya re ya mutu. Akabeli jeune fille, chérie, somba iPhone. Bino batu bobi makanami bali. Vous les filles, vous venez à l'église, tu sors avec n'importe qui. Tu ne vois que l'argent. Vous voulez sortir avec des autres. Est-ce que tu connais ce qu'il fait? Le solo a bamba kaka bambinga ma sans yasik. Ezaya barin. Ateka girin. C'est téléphone aux anango ezaya barin. Make up au sombi aux autres. Yabarin. Make up à barin. Na lungwe papa. Tokene bana moko na Niger et pas tobi Niger azali moko ya ba pays oyo ba côté na révolution africaine. Ngana benga on révolution francophone africaine parce que ba pays mingi ya CEDEAO, ba pays oyo ba leka ba France CFA, ba pays oyo France acha ba robela bo mtamba tezate ba bandi ko se révolter. Tout à l'heure, qui nous a radio le comment est-ce que TB Joshua, il y a des prophètes en Saint Basali. TB Joshua, le bac avant Koufa, que prions pour l'Afrique. Je vois une révolution. Les pays africains vont se révolter. Et from one country to another. Et comme on a pays moko, tu n'as pays succession n'engwana TB Joshua le bac yango, tout cela qui bino. Extrait témoignage on a t'as la vraie témoignage yo ko la raté que témoignage au moins nous ta koufi déjà a koufi na 3 heures ba te morgue ba signaler que non hey kinga no na koufi artisa la koufi ali mbangu auquel l'église au sali vidéo que non nzaba la kisingai mutentere akokufa nzoka eza mekato makiona ile bana ngota lesi ya lesi mbote na yo tibijo so lo mona kala e yo ndo no mona usikobo coup d'état ça na Niger. Balingi France te na mboka na bango ba bengani ambassadeur mais ambassadeur de France aboko kendo ngana okete na sala ya yo bona pa bato yo bona en France Niger eza Niger France eza France ya insistance tiska boye lobby ambassadeur ya France na Niger accueilli ba escorter yo kande ba wolola e kaka pa bato ambassade wa kuna ba nigérien France bino en Afrique. Le temps est fini, hein, la révolution africaine. Nation qu'on insiste à chaque fois. Bino va président africain au Boumela. Bino va au bien. La révolution arrive. Est-ce que commis?
na forme tout, révolution va arriver. Tout ça là ka angele. Eri angoyo bo so na la population na bino. Tala ndenge ambassadeur français humilié na Niger, nde ba obenga na ye, ya tala loko. La même ordre d'idée, et ça là Congolais belé, Africains belé. Tout le monde qui a une époque où il y a papa la biso fin que ça limité fait Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Avant que na witi kuna pas ba décideur, ba lobimba la oyo qui pleuve ou qui neige, moi na wana akokende. Les décideurs ne vont pas venir aider l'Afrique pour à se développer. Nous devons nous émanciper nous-mêmes. Nous devons prendre notre destin en main, nous les Africains, bisomoko. Tolobango se. Siko Macron et Mokalobi on a kuku la ligne na ilema oyo. Yoka les Africains. Totika ba langage wana, ba américain ba lobi boye. Ba américain ba lobi boye. Kutu américain ba ko ce pays c'est quoi? Ce pays c'est makambo oyo ba sala ngopela ko mater ba africain. Nous devons nous libérer de cet esclavagisme des Blancs. L'indépendance politique, oui, mais pas économique. Jusqu'à là, les Occidentaux, les chefs de l'État, ils dicter biso. On doit s'émanciper, faire tout l'État pour les peuples africains. Alors, pour tous ceux qui ont déjà suivi, ont compris très bien. Bravo! Si vous n'avez pas encore compris les Africains, nos frères africains, suivez ça et vous comprendrez. Après, élément O, ceux qui ne sauront comprendre, c'est que je ne sais pas comment les qualifier. Frères africains, africaines, réveillez-vous. T'as l'élément. Alors, les amis africains, les Français, écoutez bien. Nous avons des intérêts à défendre. Et je pense que quand on parle d'Afrique, il faut le dire clairement, parce que ça va beaucoup mieux en le disant. On ne va pas faire le bien commun. On a des défis communs. Le changement climatique, c'est un défi commun. Essayer que la jeunesse africaine trouve un avenir, je dirais que c'est un défi commun, parce que ce sera aussi notre problème si on n'y arrive pas. Mais on va défendre des intérêts. Et c'est ça un partenariat réciproque et équilibré. C'est qu'on ne prend pas les gens pour des imbéciles. On ne dit pas on arrive chez vous parce qu'on va faire le bien chez vous à votre place. Parce que vous n'êtes pas capable de savoir ce qui est bon pour vous, de le penser ou de le faire. Non. Alors, si après ça, rien n'est clair dans ta tête, c'est que tu le fais exprès et que tu es d'une malhonnêteté intellectuelle, ou alors tu es un naïf qui ne comprend absolument rien à comment fonctionne ce monde. Emmanuel Macron vient de t'expliquer clairement que la France ne défend que ses propres intérêts en Afrique, que le reste, il n'en a rien à foutre, que la France n'est pas là pour se substituer à l'Afrique pour justement reconstruire leur pays et leur continent. Il te dit clairement, aujourd'hui, tout ce qu'ils défendent en Afrique, ce sont leurs propres intérêts. Donc il y en a plein qui me sont tombés dessus en me disant que je racontais n'importe quoi. Bah, quand ça sort de la bouche du grand monarque de ce pays, je pense que c'est beaucoup plus clair. Radio Collectivia Fiston, tous s'abonner massivement, c'est validé. Kinshasa, yokelangai eloko
oyodi bino batu bozalaka na posa ya kopase babon moment na babon séjour na bino bopesa confiance na Genesis Hotel po batieli bino bachambre ya qualité oyo eza na baclimatisation ya kitoko bambetu ya somo na banorme internationale eza mpe na baoreiller de rêve ebongo badouche na bango soki okoti ndeti kaka oza na mikili ya poto soki oza na kati ya Genesis Hotel wifi kutu bosana na yo po kokota internet ndeti kaka oza na Paris po kaka baséjour na bino etikala inoubliable grâce ya Genesis Hotel okanisi esili tintin awa na Genesis Hotel atieli bino salle de fête salon Congo pour na ba mariage ba conférence ba réunion pe ba anniversaire de rêve na bino batu nyonso bolingaka kosala ba mariage ya kitoko po na etikala souvenir ya vie na bino mobimba bopesa confiance na salle de fête salon Congo po bokozala na bino de cité awa na salle de fête salon Congo ata boza na nombre ya combien bokozala na bino mobimba po musique eza au rendez-vous climatiseur elenda kaka ndenge bozomona batu nyonso bapesa confiance na salle de fête salon Congo batikala jamais kozala desidi tala awa na salle de fête salon Congo baza na bango na problème ya courant te po baza na mobanke na groupe électrogène oyo esalaka 24 heures sur 24 heures musique toujours au rendez-vous baza na espace moko ya balcon ya munene po na bino batu bolingaka kozwa mopepe kitoko po esala eloko di ah oui masolo ya bakuzu botikela bango kuna kasi masolo ya salle de fête pe hotel ya qualité botikela Genesis Hotel po awa soki okoti lokola kaka oza na paradis kidimie otuninga ya adresse ezwami wapi zwa papier na stylo po koma Genesis Hotel ezwami na commune Kasavubu avenue Kandakanda numéro 8 oza na yo mobimba to pe benga bango na ba numéro oyo eza affiché na ba poste de télévision na bino okozala jamais desi ah Genesis Hotel bandaka lozalaki wapi tala ndenge ba congolais basali ba mariage na bango na ba salle de fête ya Mwanza pe ba séjour na bango na ba hotel oyo ezangela tina o tolobaki te tolobi ya to kobete na lisolo sika boy to kubina mingi te lisolo o lisali lisolo ya pasi bandeko ba musicien balanga nzembo bayemba ngo libala o libala tunantsango mama wala redi ya misa yemba maka na maka to yekoti ya nzambe o libala libala eutaki na nzambe nanio matusa frère oyo Mike Lambai ayemba ya batela libala monguna kusoki eza ngapela ba kwemba bien te bandeko banzemba libala eza talebele libala est une institution qui est sacrée soki kutokela ba mupe basango ezaka na 7 sacrements autant sacrement liboso kei baptême bafuta bokone konso ba comme na tango ya bonganga eza ekenaka de pair soit okei oponi komi nganga nzambe osini oboyi kobala soit obali na yo oponi yango mbali bakorate balinga bako sango tepo ya ligne ya bala bakenda bala eza sacré libala eza sacré c'est pour cela au moins ka diable abundisaka mingi libala alors diable abundisaka libala ndenge na ba façon ebele ya surtout tout ça la attention ya on a couple et c'est que na prière c'est ban déjà mais tu vas donner une introduction il faut bosambela ka toujours ba couple pour la diable attaquer bino amona akotisaka mpiaka nakati ya ndako yaya bomona bozaki bana bien omona ka mpiaka ekoti alors lokola basi mingi basupportaka mpiaka te bazui faiblesse wana omona mwasi abandi ko déconner mwasi abandi ko déconner soki pe mpiaka ekoti te mingi bakotaka epa ya papa omona balongoli bopikiliki bakundu banzoto wa papa ale mama akomi ko yima abandi ko kende libanda est-ce que bokomi wala banzela oyo monguna akotaka ya to peni to sur la pembe tselanga ba jem wana tselanga ba jem pour lisole bandi lisolo siko za nini
kaka ndenge ezalaka yaya bapesi biso motif te. Pourquoi est-ce que maman oyo a komaki ko déconner? Mais na bino chaque fois yaya pire ça la raté, pire ça la pirate. Comment yo pire yo la pire ndako na onengeni te? Monde s'est changé yaya, mukili est changé oh oh. Papa n'a pas dit de yon a mbango de mukili est changé. Et changé kala. D'ailleurs quand on a mukili est changé te, ma ça ma kala wana. Pourquoi YouTube ça la raté? Ba TikTok ça la raté. Yango songa na ngokaka. Milelo ba jeune fois ça ba pantalon fungo ba na sababu ngoni sopana. Mais ba papa la taka ngoni sopana. Na fana ki na hotela sikoyo papa akala ba musique akala pera mwana zu bouton fungoli bouton atiki bouton ti awa moi to le mona andambo ablo akala on appelle tala sugebele pera tiki sugebele ba afro otika suku à l'époque mais aux chaîne premier té si content parce que yé to bani ko kata ba rai konso mais mikolo yo ba jeune ba tombo ke tala suki zongi su ba afro zongi sus to zonga ki to akala. Donc, rien de nouveau. Et pendant ça, on a kala. Mais il y a kala modéré. Modéré. Papa oyo zakana masanaye. Masanaye zakana moi katuku bianza. Angaye. L'histoire oyo ça mène à milieu rural. Vous comprenez? Et ça mène à milieu rural. Mais tu es dans une ville pour ma cambouane qui pakati pour na côté ya yo mutota langai kaka neza laka batu mingi o bazaka na mbongo balinga ko zo mingi ba master oyo basana ma difficulté na ite da mo point siko yo muzaka na camarade moko boyo yo sana ba mbongo osana ba mbongo na yo omunike master na yo azwaka asana ma bozumuke asana ma bozumuke yo ozo master o pistonné a comment pe ko joa yo linga yo pesa ka master otambola kana master na kata mutuka na suka nango o pesier moi 10 euros o pesier moi 10 dollars o pesier moi bichebe pona asala kana sima na yo o tinda ka pa ko petit bitinda na yo et ça va bongote siko tellement yo pesa ka master na yo mbongo au moins lokola ozu domination et pas inaye ayaka na ndaku azoya ba gentillesse pola et pas ya mwasi ya muninga soko mama boni mama zo mo 10 dollars oyo mama zo mo 100 dollars oyo osomela bana biloko yaya ba papa no pene bino master no ayaka na ndaku yo pesa mwasi tanga mbongo neni te nganden ata kutu mwasi sana maladi ata kutu mwasi au moins moi kala olingo oide te o pesa pai na ngai bobali nga na pesi mo sinanga ba papa bokomia ba master na bino to ba connaissance ba pesa ba mama mbongo te du fait ya ko pesa et ça dette morale est-ce que bokomi ndeko atanga so na ndaka master na ye boni mama bon piaka bon ça va pour mettre mama si mama 10 oyo mama si mama sikoyo mama peka ni basalaka mama na ndenge mabete mama restaurant pe moi mukie ko le papa mais muninga za kana mbongo sikoyo wana nini azotia influence sous pona nini papa mona rake mama amona ke non ye asana mbongo ebele ko le kambal na yo azo semi est-ce que vous comme dans sur la pembe vous allez émission faire conscience ba maman tout n'est pas froid aux jeunes en français camarade bal na yo aina ndako to mona bonne maman vous savez bien d'ailleurs ko lingara to fanda est-ce que ba mbal ba vandi na salon ba osolola yo moi so salon te musika ke na cuisine ke na salon tout le monde na raté pour na ko éviter makamususu maman na kende boni ça fait maman nazaki na moi 100 dollars moko awa joa osomela mama lipa te papa pesa ngo papa tala moi si ya malamu est-ce que bokomi ndeko bali wana ye ya kasoka yende ngwana omona so linga kende boni mama apesi mama moi quelque chose mama pas so bonango bien papa yebe papa azomona ngo moi normal oyebi boko ceux qui vont mesana mobala koyoka moi mninga na moi soni akabele moi stamba on a pesa tesa mabe akoka moi soni mais
Il faut pas avoir forgé. Maman, si il faut se réveiller, on se protéger. Moi, c'est africaine, moi, c'est à l'oku, moi, c'est à Maëlete. Papa, yaya, ceux qui m'ont meka, yo peux répondre à la au meka. Ah, papa, maman, oh, yo pesa papa, non, papa, promettez, pesa ngo papa, a pesa nga, voilà. Et c'est un message codé kuna. Et là, si yo pesa nga mbongo te, on a droit te pesa ngo pa ya mobile na nga pesa nga. Est-ce que komi? Tout sur la pembe. Au combien, maman? Allez, tout ça va j'aime, tout ça va j'aime. Tchaba j'aime, yaya. Yo, bon, on a papa fiston. Et puis, tout s'abonner, quoi, yaya. Yaya, moi, si s'abonner, yaya, mobali. Papa s'abonner, tout la maman, ou s'abonner, papa fiston. Là, nous, t'es hausse la nine. Yaya, s'abonner, quoi? S'abonner, yaya. Et ça, il y a plaisir, les lots. Dans cette émission, awa, bah, téléspectateur, bah, l'andia radio, le combat, ça va Canada. Bande ya papa Petrus Matutu na Montréal. Ba en Afrique du Sud, yé pena uniquement ba mona kaka radio lokolo télévision. Ba mona ngai, ba sepeli. Ba ndimito ba mona papa Fisto ya ta les sengo. Tout tel ba fando ki voilà, ya bala mwasi ya mundele. Donc moi on est sabino. Radio lokolo ça ka ba konga Kinshasa te. Mais ba to lingala to beta lingala na mundele wana to sola lingala moi si ya mundele ya mwana ya papa na biso Petrus 10 fois grand-père ah des grands mwana ba lingala mais yo a cause la peu congolaise te la boule mon papa suisse na bi ah au moins ba mundele oyo azaki mutaki santu hein asolo ba bien est-ce que combien voilà c'est ça to songa di solo ndeko masana ngaya kana ndaku article la moi si ya masana mbongo. Alors, il fait de repérer sa mbongo ndengona moi si azozwa, moi si ça m'a azoba mbongo ebele et comme le la dette morale. Si vous massa moi quelque chose, avant de contrôler ce que massa naïe. Qu'est-ce que la fait non, massa moni aux ampiaka, mais coopération mo quelque part. Na on a que coopération na lingi yo que na coopération aux mbongo wana comme ça et sunga yo to kabula commission. Massa mon coopération. Moi na mai atina masana coopération akede uzambongo moko songolo na province moko pakala. Amona on peut coopération pirier. Tango akei amoni akei ye master ko zongo na ndaku avaina mwasi ya muninga badi ko sosoba masola le coûter konso na suka nango. Soka mesa ko ba $50 ba $100 a pesa $300. Non, maman Simba, oh, on est papa zate, comme ça, bon, survivre na bana. Maman pas juste $30. Tellement maman yango déjà mesana ko zo mbongo yo moi ça libala, ba ope so mbongo pa mbala mutu ozo zo ra ndengo wana yaya atozo za batuko. Est-ce que komi? Okuzwate? Pona nini mbongo ngo yo na pesa pa mbala na ete mbala pesa yo. Ya préféré mbala kende, ya ko pesa yo. Au moins que ça dette morale, okso komi. To so la pembe hein? Tout sur la pembe. Tant à pesiner, yaya, tout ça la attention. Femme noire, femme africaine. Vous devez être dur. Au comment les on a offert musica, l'autre a dit qu'on fait pemben. Allez, mobali, ya muninga azo solana yo, abetu pour le peka. Ah, maman yo, anon aux arandengo, abetu pour le peka. Tu n'as pas réagi. L'autre a betu à côté mususu et puis ça va aller. Ça va aller. Par exemple, ça les légions. Bref, moi si on a tellement soit dette morale et belé, a pesa, et ça la donat. Au pesi makambu, au zu makambu. Donc, à communa, moi j'avais vite compris que peut-être qu'il y a commune dette morale, culpabilité, voilà, mbonga na zouaka, il faut na foutre un go. Nandengu nini. Yango mon papa faut te me la kamwana, massa na ya pesi, moi c'est non bon te, qu'on peut ça, moi c'est un bon te. Yaya, lo makamusu ba kala ngo sonité est-ce que komi kaka na mitu na lo bamba la moko okobe mo stanga soni mo stanga mbongo te to ke sika moko boy ono boni mo sta biso ndak mo sta biso te mo sta ngai mo sta biso nan ndenge mo bana mama na lo ba ngo chaque fois ba jeune fille ba mama konso ko linga te muninga na mwasi abenga o mobali na biso mobali libala te yo so mo na lo mobali na biso na ndenge ya famille ba ko déjà ndenge mususu est-ce komi to penyo ka oza émission fait à conscience. Bref, tellement à combien ko ya trop ayi ko ya trop aller
bakwei na ekobo camarade na mama wana bakwei na ekobo est-ce que bokomi yango za kambali boso banga soki mbali boso déjà c'est bon deuxième photo et comme nango habitude imagine ton siko mbali na siko aye ton mbali na siko aye asa le ko la ko so mbali peso pe na gare soki pe na gare du nord so pe pa ile siko ndako et comme le ko la ayaka na ekuna te ba siko normal ya ba mibali ba papa to pende bino talaka soki mwasi no zawana na camarade no za soki mwasi na yo adekonaka okomona na ba geste on ça va mal à l'aise est-ce que okomi et ça deux choses soki oboni ozana ba camarade na yo wana mwasi na ope gentillesse leki makasi sala attention sala angele elo eza buso ba wana aolinga bare so piki pe ko bang ezali trop kututu kumeka ba bala zulu ko lenga trop likampe ezali po mwasi ozana likambuti ali kamna kamara mbal na iti ozala clair ozana à l'aise normal est-ce que bokomi sikoyo tout le monde master a goûté trop aller shawarma aller la cabri aller dendo qui soupe les qui to sakarate abali ko provoquer sikoyo ba mission lukuta pour moi na mai akendaka ye ayaka nanda kuna yi troba ngo chaque fois ayaya yibaka un jour mbokanga yo ba voisin ba monaka makambo ebele ba monaka yaya eba amsele ka nda kuna yo okomona yo kutu papa ebité mais ba voisin ba ebi déjà ba voisin ba ebi siko senga ka voisin ya mutema malamu to mutu moka mutema malamu aya pena aya kofunda to koloba yango pe na senga la ya bisika to fandaka ona complexe ozala wapi ona zalaka bien na batu poso mabe ye baye babongo ko aider yo na ndenge nini entre parenthèses boyebi na bana otala film moko boye bon c'est pas réalité à vie il y avait une jeune femme avant ça la compagnie moko boye compagnie wana portier donc sécurité azalaka wana chaque fois sécurité wana soki moi so asisi musala ezaki loko la chambre froide voilà soki moi asisi musala alekara chaque fois à telemisi mutukana yowana apesi sentinelle mboti do sécurité bonne comment tu vas ça va OK chaque jour à ça musala 15h siko jour moko boye par mégarde na éviter ce qui il fallait qu'il a compter ce qui ba nombre de cartons Thomson de so banini et chambre froide ba fungola za prison ba fungola on libanda la quantité ce que vous dans la kati il faut fungolo libanda alors tout le monde était parti n'a évité qu'est-ce qui était passé il y a côté ce que pendant ina ngwa mutu moka yetu j'ai pas compris et ça ya kana na mettre en souté bakanga porte wana to bakanga porte kanga makuna mwasi wana moye afungola ezate na chambre froide ko belela okoganga nana oyoka yo nani angwa ko yoka yo la chambre froide siko elle a été sauvée comment sentinelle wana portier sécurité wana yo muto minimiza batu ya okenanga sala sécurité wana sentinelle pas y a pas de son métier qui saute déjà est-ce que commis to sur la pembe sentinelle wana ebiki oh madame ma 15h30 batu bakei comment tu es dans 16h abi matin ndenge za wapi sentinelle express sali à côté babeta turbe à côté chaque fois ça qui na lidu ça rama du somo wana moi je atemi on te la carabe sentinelle talebo madame akanga na katu afungula porte bima a sauvailler pona nini bola muna batu mala bola mebele ko pesa batu mbote ya pamba reconnaissance et sauver est-ce commis na ndenge wana voisin siko ba voisin à quartier ba comment komona siko soki camarade a voyagé masa na ye wana o ya akomi siko ya officiellement ba mona ka iso wana masa na ya ka pana bango parce que siko masa voyagé okoyeba ba voisin ya pembeni ba koyeba ke no to mona so type na été micro ba ka na camarade na ye na ndako ko parce que camarade to mona été to mona ka ye moneni ba ni ko ya so le kame komi ya kinchweki ya mama be Makembese, batu batimbela kaka pa connaisseur ba il y a des gens qui sont spécialistes
bato mosusu wana doyaka spécialiste surtout bamindele afandaka na kuwa na yebaka makambo bato fort soki abani yaya yo oza wana mutu moko alandelaka oyebaka te bakoétudie oni makambo na biabi mutu akendaka boya makambo asalaka boya batimbisi babi non comment est-ce que oyo ndenge azali awa moninga na ye aza te yayaka boye ndenge nini yakobi habitude non c'est pas possible yaya jour oyo masa na ye ya asali mpe semblaka nasala sembla akei kuna azwi na so mpe na gare du nord so mpe wapi aye na ye mpe na ndako kiso basololi kitoko wana mwasi mpe asali semblance comme ça mona camarade ya moninga te bafandi balie bamelie konso akei ntango abimi ake kotika sikoyo moninga na ye ndeko moko ya voisin ya quartier abenga papa wana abi oyo wana azalaka nani te wazaka moninga na ngai moninga na yo soki yo oza te tomonaka ye ayakayaka mingi awa na ndako na yo ese likambo eza te na mama fongwana miso meka kotala mpo mabe kozala soki oza oke te ayakayaka trop boye te mais soki okei ayakayaka presque chaque jour mais tomona yango mpe mwa suspect mais yo momeka nanu kolandela yaya bamessage mosusu apesaka yo mpo na mobali na yo mpo na mwasi na yo landelaka nanu kofisana mbango te oui c'est vrai que ezala bato mosusu bazalaka mpona konuire bafaux message mosusu ya lokuta mpona kodestabiliser mais fungolaka mpe miso yaya bato mosusu bayesaka bino chaque fois bango bazelaka ya nzambe te bana nzambe ya solo ya ntongo basalaka nzambe abuki mabolongo nzambe atalisi ye misusu babi wana ewumelaka biso kaka vite fait camarade oyo abandi kobule donc ngaso naza te ya kotelaka mare grand pote mare boye ezalaka position ezalaka nani de epesaka kanda ya kosakana te masa moko anda oba encore mwasi ya moto azalaka gu koleka liboke ya nkoba. Il y a certaines personnes au bango baza ils sont là pour kolanda kaka basi ya bato mususu na ndenge nini ya ata yo moko na ndenge nini. Et puis basi o balandaka OK ozana mbali na ona ndako mais ozana na mutu moko tonto mo libanda e consort yaya bazo kolanda yo wana parce que ozali mwasi ozana identité voilà le mot qu'il faut employer ozana identité ozana mwasi ya intel tangu libale okufa yepe ya kokima ba responsabilité na kwa kozwa ngote est-ce que bokomi to so la pembe batimbisiye ndeko wana kena pa marabu abitala so ngana zate ba bisingai mutu mo ya kana ndako nanga akotaka awa alalaka kuna abanga na tongo na sa ndenge nini marabu atala bibo histoire vraie na kotila vidéo tala histoire vraie yaya tout bête histoire on peut la renuire te mais pas la couper yaya to rotage on remonte mutu nga kufi debout to telo image total soki to bo telo image to chaka mukie to chaka photo mais vidéo pop madit to rotina na groupe na biso ya gold member of radio lokoli est-ce que komi marabo abito sa nini abi eloko to cha ayo joie eloko oyo kuna yango liboso ya porte na yo mutu sa koya na ndako na intention ya mabe akokota na ye bien akokota metanga ko bima akokende sike moto akotelema wanto yo akuta ye c'est vrai soki okuti ye sala to kuta ye 30 minutes beta so 30 minutes beti akei yeso kanda do akomi na méchant kanda déjà do ki mwasi na ngai ale mutu so so yaka awa andimi master wana pe ale ayet achumoli akundi devant ndako porte na ye akundi yango très bien mutu koyeba te kaka nde sakata do tellement mwana maya koma kolia misuni veut dire misuni mutantaba donc et comme habitude attaquer na ye lisusu mission te azawana azo contrôler bana yaya ke bana master wa contrôler yaya position ça psycho ozonga parler nini yo tanga ça parler nini parler ndako na yo est-ce que bokomi okomi oui c'est vrai moi ça route na courtoisie et consort yeba ata ba mère na parler comment est-ce que yo ngara musala quelque part mère moi ça benga boni ozawa na est-ce que ozonga ya nte utuna ngata est-ce que vous commis ce qui moi si pas complice yé pas complice va coopérer va erni ozonga pas ba neni ba ça jonglage
Papa, tu sur la pembe, tu peux bino. Moko mera moni ozongi 15h, moko 16h, moko 18h, changer comme noa kozonga, ba comprendre raté ozonga nini. Poso ba kozonga 16h. Ba ko triquer avant 16h vraiment qui toque donc on va pas ça la minyo pe qui dit est-ce que komi to sur la pembe. Masa wana comme na ko lia biloko nyonso tout normal. Attends, ça dépasse à contrôler. On va on a ça va promettre tout le 15h. Ndenge yebi ke ya depanakaye ya ko wana avant erwana ale misuna le mfumbo na surtout apa ke normal. Ba to quartier no pe kanda. Siko jour wana bila ke bikoki. Bref ya. Abenga master oza wapi on a sika boy ça va ozonga parler air boy. Ah ba promettre ça va ngapela ba course quelque part. To kutana kai se to mela ba moko wana. Yepe ake a songo a ye a koti nanda kwa batu. Te babi, jour en wana, ma société, na rola nanda koute, na rola na quelque part, quelque chose comme ça, le bagi wana. Ah, rola nanda koute, ça va promettre. Ma sawana ya na butu a kote na butu, alia biloko tina tongo. Est-ce que comme mito sur la pembe? Ya te ba j'aime. Marabout est-ce qu'il y a nini? Yaya, mutakokota na bien nanda kuna me, ako bima okende sika mokote, ako tipe bien, na tongo pe, mwana mai pe abimi, tanga abimi siko abaluki po kanga porte, kasakangi porte, abenda porte, kende sikote. Nzemba yemba kabo soki kwiti tika makolo na ngai. Tia boka lokotota la yo. Yaya, atikali wana debu. Atikali debout dehors, ma colonie salaté, c'est pas bête anesthésie. Bon, on a anesthésie, hein. Ma bête anesthésie, ya, a telemi debout. Ata la boîte à boîte, azolongwate, orobani. Azolongwate. Moi, si on a bête porte, moi, si on a pas fungo, moi, si on a moi, si moi, 4 mois, pas bimaïsa sous tout est bloqué. Moi, c'est comme Martandaku, il y a côté Libanda. Allez, bateau 40. Oh, mais tipo, bana tema yo azolu wanin. Ate mo nini? Nini mo bata oh, nini mo yata oh. Mais tipo bana tema yo bougete. Eh bata 40 ne bata batali pena batali. Type oyo kolo mwasi. Nzoka la ipa marabu wana. Ba moni filme tout nenge salami. Batu baye non tout que ça la dengo wala mutu akufuba ni Allah mutu ata mutu mabe ayaka awa kolala pa moi si camarade daye et koso batu batondi na quartier a bouger boy rien 30 minutes ko karaté et koki muta kangi misu ya akufi debout pona nini moi si ya batu to beti solo o pona plaisir te to beti pona ko penye ya a tellement debout wana ba benga tipo en téléphone ya kata ya tana mutu oto bisaka yo ke ya bangala mo site ko sabina ko ya siko te na ko ya air boko boy na ko ya siko te tangu ba ye wana reta ba ye siko na marabu ya ngwa ye tangu marabu ye ba simbe mutu ba longoli wa kawa sa kufire bembe ya image ko tala ngo to vidéo siko tala ko tilo vidéo tala siko yo ba bandi ko pindola marabu andi ko pindola siko a récupérer le cosa ki ya ba pindola pa ko pela boy et là on mi le ko la mpuku so le ko andi le ko pe mbango sakana te na porte et qui me kendale marabu la kangelo ko na ya tanga na sac abi oyo mutambu soki pe na ki mpuku soki pe ni no yem takanga ki na kangiye ema amelie makilani yo surtout asili wana nini pona kolanda mwasi ya batu siko imagine kwa isala melio pa na yonde ngwana okosi peut être mwasi na wana bana oke wapi oza quelque part nzo okede tiki mwasi na ndako kuna okepa ya mwasi mutu so libanda est-ce que beaucoup mieux papa to sur la pembe toujours épargner mutu moko te entre maman na papa na lisolo o biso so fungula no mémoire ya lisolo mo esala na Paris ezaki na Paris na France na mboko nini na Paris oui na Paris na quartier ce qui quand arrondissement wana batu o bataka na pire petit okomona yo vie moko na ndako na mwasi na yo bo ozana ma pire petit na moko za kana ye
Oh, pire petit vient à y. Pire petit on a un ndaku chaque fois. Un ndaku chaque fois. Un ndaku chaque fois. Yo zo wana pire petit yo petit mu confia na moi na yo fa na gagner. Ya te. Côté karaté pire petit na mu confia. Ya moi si na yo. C'est qu'il y a quelque chose. Bah cas exceptionnel ça la mais il faut éviter tout ça. Sikoyo via yo petit senga mère nyongo mère ba sanga nyongo nga. Mbongo nga tiré le combien? Mbongo tiré le combien? Tellement tu n'as trop. Sikoyo balinga ko lobate tuna moi mais moi beto asenga ko mbongo ya nini? Ona defa mbongo na yemo ko boye parce que o defa mbongo pa beti tanga na e ba nanga nini? O senga nga o senga beti tanga mbongo. Ya basi ba machon trop. Sikoyo ndoka defa mbongo so commence à 1500 €. 1500 €, moi si wana azana mbongo ma futa mbongo ezate. Sikoyo peut-être aller au futa nanga nini? Kaka bango yango tant via zate peut-être ndiko kota awandiko coopérer na mère donc na kanta nyongo wana donc soki bayemba na moko nyongo kiti bayoka na kidoki mbala moso bakei 200 €. Donc imagine ce que mère ça nyongo siko ya petit 1500 €. Combien de fois va kende donc baksi ba kenda mbala lebele tika kwa 700 €. Siko 700 € tikali wana tant mo repère en soute mère alingi so pesa soute ale beba ko sakanati et beba petit wana funda ba beba wana vie na yo wala kutu mwasi na aza nyongo na ngai alingo futa te toyoka sava ndenda ko futa te ngafana ya kawana to fasaka donc $200 par photo to la naka atika nyongo na nga $700 ah eza bongo via kenda tuna mère kao moi on a chose zati basi basana ba secret au sakalati ya toto peni yo kaka moi si na ko ta camarade na pile petit na yote. Massa n'a pas camarade dans ma chinayote. Est-ce que commis? Voilà. Je crois que mon type oyo a tellement a telemi asa ko kufa. Pasi likoni ni mwasi ya batu. Bino batu bolanda basi ya batu. Giebe la vision. Ya o to lobakite to lobi. Émission na biso ya lelo esuki awa. Lisolo oyo esuki awa. Merci na Chris Larize Pelende, réalisateur émission oyo. Merci na assistante na ye Winnie Larize Pelende. Merci na Bino Solanda Kibiso. Merci na Michael Josh. Merci na Mama Charlotte Kaputu, sponsor na biso. Merci na Bino Nyon Sotu. Sika bo uti komona publicité à partir et to bandi publicité ya guest house mususu oyo bandimi kozala ba partenaire na biso o mona ki le kakiwana. Voilà, merci na Mama Naoumbi, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbire ni virage, coordinatrice de la chaîne oyo. Yaya to kutani prochainement avec un autre numéro de l'émission Radio Lokole Masolo. D'ici là, portez-vous bien. Santé et faire à tous. Chap chap et tchara. Radio Collective fiston, tous abonnés massivement, c'est validé. Ya botoko mawana tika topesa matondo to remercier Michael Josh, sponsor officiel ya chaîne Oyo qui nous accompagne et qui continue à nous faire confiance. Michael Josh, merci à toi, merci à vous aussi Kozaliwana. Alors to senga abonné ko moko bandeko ko na site na website ya Michael Josh. Au quotidien oponi article ya soki net na Afrique na Afrique boyi sikoyo winter ngebanda comprendre siko na Afrique boyi elo ngebanda sama ngebanda siko na Afrique parce que moi ya ngona oyo net wa t-shirt boyi to la ti boyi ba polo oyo ya Michael Josh au sentir kilo pena timna polo pena boyi mutandimi mais na Europe sika boyi mali le banda. Donc, kuna ba rivage ezali ba veste pene ya solo ba jaquette pene ya solo pour na winter c'est quoi hiver na Europe na Amérique na Océanie et bali ya boko ta kuna na site pour na commander quelque chose ya to supporter griffe ya wana mboka ko to supporter griffe ya wana mboka ya biloko ya kolata ya bien na moins cher tala yo que so ba chercher kuna 1535 € sikalango ba trahir payo soko somba chercher na Michael Josh primo ko abordable mama na griffe ya mwana mboka ya na lingi Europe nyo surtout to yeba Michael Josh existaka ya bengako côté na site commander quelque chose pour na Michael Josh so rebino côté na site yo benga le Michael Josh to sana ngwa so sana ngote benga to kopesa yo o sola na Michael Josh ye moko so za laki yo mutentel to mona na télévision Michel leki ngala sola na mechentel na mechentel couturier tel papa eza griffe ya papa ya to soutenir bana mboka est-ce que vous commis c'est que bien.
Dans le cadre de soutenir la vision du chef de l'État dans les domaines de l'éducation, Maman Charlotte Caputo, la femme de fer, facilite à vos enfants de venir étudier en Afrique du Sud dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo mutolingi mwanona koma pilote commercial to militaire. Avantage yango yo. Obengi na numéro oyo ya Maman Charlotte. Ako guide bino. Ndenge nini mwana na yo ako sa la classe ya pilotage. Alors, avantage nyonso hébergement minerval. Olingi mwana na yo ayeba ko bongisa ba moteur à avion. Benga Maman Charlotte en Afrique du Sud. Madame Charlotte Caputo et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud, voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Caputo. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stayed here from 1 year ago. People coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Mama Charlotte space, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Bino batu boyebi anglais te. Alobi boye. Grâce à Maman Charlotte, les loyo, ba Tanzanien, bazo yekola avion, bazami balé, moi si na mobali. Et bon bino na Congo. Ozo zelanini. Pour tout contact, appelez-nous au plus 27 82 32 45 522 ou encore contactez Radio Locale Télévision au plus 27 61 88 58 455. Papa, maman, mwana noya koyekola kopusa avion militaire pe commercial, hélicoptère militaire pe commercial, kaka na certificat d'études primaires. Et bongo yozanga, hâtez-vous car les places sont limitées. Maman Charlotte Caputo, la femme de fer, tokumisa yo ndenge nini. Merci pour l'opportunité, maman.